Kaka ngalo, mbali na sawa. Azanda upa mselu boni. Kime izate, bingi na ngai. Kime izate ninya wepo ya ka. Binga ya. Pamonyele. Ngalu. Oh ya nanu ya pa mselu azali bana. Ngalula. Nene yele ngisaka bafiota. Nana laksio. Unyere. Tala, na utanga koma ni utamselu. Nana laksio. Uyebi de du yukanagi. Bino na biso tu yukana kate. Ngana ye kuyebi sayo boy. Oyo mwana na yo adinga sala. Oyo pe bino budingu sala. Butika makamu wana. Ngana yo tu yukanagi boy. Oyo na yo kuyebi sayo yangu wana. Nini yo kuluba? Mwana na ngai nani? Bia biso banani? Tu yukana kate. Tukipaka pe makamu ne bino te. Mwana na ngai nani? Na teka ni pangu oya bumbu. Na yo kusumba na kasavu. Poto mwana na kate. Menani alakisi yo au. Na yibi saka bino ngana bino mundelu katikati. Tucha mundelu na katikati. Siko mundelu wana bino bukumi kuzungisa yangu. Ilo kungana za kubuya yangu wana. Na ye na kupesa yo premier avertissement. Bukeba tuyoka na kanengu wana te. 1.3. Non, limbula bien. Nini? Na kulimbula yo nini? Oza wana uyebi yangu. Na yibi bien. Ngana bino tu solo lokate. Uyebi yangu bien. Mwana na bino. Adingi mwana yengai. Yo yibi yangu te. Mwana biso adingi mwana yo. Yo yibi we yengai mwasi te. Nani? Yo yibi maote. Mao. Uyebi. Nani adingi? Mwana na bino. Cherika. Oyo na yeku yebisa yongwana. Sokuza mutu ya solo, uzape mkulu ya solo, sosula na makamo tu yuka na. Naja mone nyamkete, najabe mkulu. Yibe yango. Uyeba yango. Sonia. Mwana mabelo. Mabele yango tu nyata. Oyo tu nyata. Oyo tu tamla du bo. So yo tasi me pe gute. Pa mselu. Mone yango nani? Alingi mawo. Akumema mawo wapi? Mwana biso koza la rock te. Non, ngandanga na yebili lock. Mawa za ba so ya lock te. Ayena piège. Alinya yeba ke tu salaka aw. Yo te loko zo comme ça. Ya ndenge nini? Sango ya tunga ya susu zo lamba. Mawe. Baba yaba, ngana kabule yo seyan. Ton vie. Vino ba wa tali bisote. Bisote. Ngalula oh mama Ngalula. Alambi soto keba na kifinja mama. Chitoko kala. Amani finja. No mama ye. Ifinja kama kwa. Kisha kwa kela mana. La mana. Yo ya kama. Mokela mselu mshisu. Alodi ndoto. Busoluli. Tusolili mwana lubiti mama. Ngai mugumpe tali na tali mubali wana. Na dingi di susute. Wala na maluba yimu maumu tazawulu. Maumu tazawulu banangai. Abanga ga gusolila na yo. Mpa uyo ngala mingi. Yangwana balubiti tel male tel fils. Tusolili antle mama na mwana ngai mawo. Mwana lubi verite. Mama na kusadira lisusute mubali wana na lapiye. Na nguluti na mabeli na kukuzungila lisusu mubali wana te. Kasi yangu wana te mona ibungaka ayuka maluba oyo tata na mama gaza kuluba. Yangu wana. Po umoni nenge ye alilo ya za yuke na wana. Soki zaki na bala nganga ne wana te alengaka saka na biso. Yango na za kulakisa maoke itaki ngana za papa. Nena za kena ine wana. Kula tosi. Iza isengo kona nga. Yangu wana muselu kula mwana azungisi mutima sima ayukili biso na kanisi lukula kala simpi kala mingi teza kubanda akugubandila na ye kala sia problem zate uzungisa ye na kala sia banda kutanga mpi lukula bana misusu tuza kumona balwati ni foli mi baza kukenda kala sipuna hai yempi alwati mpi wana ulgana na kumsaye asala wa gaza akuma itidia akuma itidia nani wana? Kasi oyi sika ya okene utanga mwana klasi babinga gai. Ikoli sika utangila nkumu na ngu itidia. Yende mta usala itidia.
Yo, tanga te. Nani? Yo. Tangu uzalaka ukumila ngamba lettre, tangu tulinga na foni izalaka te. Izalaka ya ukumila muntu te. Oui, izalaka ukumila. Wana bana utanga te. Ukumila muntu mukanda udesine mutema. Uchedi konga kai. Yeah. Yo makapya kala za lubangole. Kanti tulinga na kampina kalati. Wala utemi na kwe uzauti na mwana. Peti yaka kena lupango na kena ubenga nga ida. Kena nga muselu. Muselu azali. Oye ba mugolo papa la mnalanda kanga. Nari siete. Non, ngai nazo bunda loka mobali nyonso ndenge asalaka parce que namonaki ya kotikala mpe nga moko boye bien te par rapport mpe ya bamisala oyo nazosalaka mikolo oyo na avenir oyo nazobongisa liboso na ngai namonaki na bala mao malembe te okendenga na gombere yo mafuta nde nangi nayebisa papa na mama comme ça soki tokobonga boyebisanga ndeni tosalaka na ngambo na biso po tokende pa bamao nangi na bala mao ole tozalaka ya kotelema libanda to na kobendana peut-être soki eza libala moko eza nango officiel ke topesi biloko ntango mosusu na papa na bango akokomprendre ngai lokola alingaka alinga te akocomprendre mpe akondima mpo ngai nalingaka mao oui mama nga na ocomprendre yo te omoi te ntango ozobaki te papa bango mpe alingaka nga te yo so mona libala nini yango ozolinga okende parent ya mwasi wana alingi yo te me yo ozoinsiste kaka jour wana yo osolola ye na ngai ti osolola ye na nga akulisi tosololi na ye so na ye explike mo makambo moke nga nabombelaka o mokolo tosololaki na rock me na moni azokontinue kaka kobaka likambo yango kaka azolinga bala mwana ya pa muselo abala soki mpe mao olobi nini nayoka yo po obanda osolo na mama na yo olobi nini tu as dit quoi? Explique-moi. Explique papa na po yo so expliquer nga jour wana na yebi so ke biso na bango tokoki kobala na te na so insiste makasi explique papa na po na bande na okolo ba te faut pas te fâcher na so silika parce que tonga na peki ça papa je suis en train de dire à maman explique-moi très bien et puis en bref papa oyo kuluba nini posa na yo nini je veux épouser Mao donc posa na yo doté donc obala Mao oui c'est ça papa bon n'explique bien même na oyo bakenda be baputu bachanga personnalité yo pi chanja ba parent na yo po bala Mao tema bibele ndamu nangai papa dima o mona mtala nanga shugo papa oh papa tala tout so na mona bien ngalo papa papa attention si j'ai mal parlé limbisa ngai quelque soit de grandeur basi balata mari de nous j'aime Mao elle-même aussi change famille change tata change maman moniere pa loki na ta monia yo sabi lokote aza mwana solo na yeza na motema okita mobile na ngai tokande saka yokanisaka mama mama kufa mama kendelaka bwi nalobi kitisa motema papa na ngai mobile na ngai nini maman Suzanne aketeli mpena pe papa excuse-moi alors je retire ce que j'ai dit hein qui bashi bazebele no mukili bashi bazebele mo même kola o je te bangandele na vili batondi so kena mo ba parci par là ko tinde na vili te yo ineske ninga za boye wo bingo mawo okay akozo mwasi na vili mobile o chenga wapi ayoki deja roki mwana ngai zala mwa mobile yo keloko tozoloba so moi bapara bazotelema ke famille wana te seke likambo eza na katikati yaya ezaka nyonso kati bandaka koexplike yo te ntina moto to naexplike yo te na vi na ngai yo eza na suka te na vi na ngai kombo muselu ozoyoka kombo ya mawo ezali kono fingi mama na ngai mama chéri papa oui eza nini yango yosuka kolela boye tozosola te tozosola likambo na mwana amachaka mama sepesolo na mwana yo basi bazebele bien mpo na mbongo bien soko komi kozwa metalili
Mais nga na bouilli. Na bouilli. Ayo. Na bouilli. Ayoki. Ayoki. Papa limbisi kana kasi. Kape na limbisi. Luka oyo yaki na yango. Otikile biso. Mais kulota kama wana te. Kulota yango te. Oyoki. D'accord. Ezo kanisa pema. Mama na bino ndenga za munene bushi. Tenga nene zo sila. Na kanisa pema. Na kanisa mama. Umoni bakameza uluba. Yo wala mbiki mawo ayibisho verite mbiki atiki makamwala. Oyibile kwa mtu sana. Na uli mukana ile mbali wala bamoni wa kimi na nani bamu. Mubali wa mawo abuya kibazunga ni. Yo wala mbela uluba. Yo wala ndi umwe bamu nzira. Bumba tayo momusi. Ilo kuna mbanga impa ukanda mwana mubali wana. Ubinga ngaina ya tu. Bena ye. Umoni ndio ngala kumya. Mawo ndio kuchana kuna yawa te. Oyo bamu basali wana. Na invite. Nzambi na ngai. Bongo ngale za ukoti la yawa. Zima ne yela ukema kama msuna ne yese. Seki yuma mawo yeni sekre makamwa. Ngai na yibite mawo uvwandi na yawa. Alubi mama papa asali ngala bite papa asali solti. Mama vwanda tu sola na vwandi. Mwana mubali wana na buye na lapie akumona ngadi susute. Ya solo faso kutili bango ezali pena mwana mubali yango. Ngale za msio kufa. Ngale hivi mbali wana. Yeye wala za uluba wana. Oyo baba muna mwono zelebi. Zelebi. Mama ni ya chana wa. Ani yesa na nini? Ya solo mawo. Ida na mimi na yote mzee makomia mawo. Mawo kwa kota wana kati ya nyako. Na yuba sama mbali wana. Soka yi. Soko mawa kunchi dikulwa. Kuchana nkana dibusute. Sota ubimisa sikilete tu fwandiste tutunye ulubaka na mama nyini bon papa kangi yo na nani bon tuyuka auluba ngana kibu na bomba na kibu kwe bana nikiba kama buyembila ngai na aje ngai na kwe ile ki na merisi kuteso na yesu kimwe baza buyembila ngai mbwa yo yibuza nzito pete uki mamba mpwana bon ya ikisanga na aje na zama kimsinga mamba mpwana. Wapi mutuna ngo? Wapi? Oy. Bon uta ukamata kugene uchawa na sasa. Baipsa yuki bachaka wana na sasa. Nzambi na ngai. Ngana lungula ke yango na tipen. Pwana mema na bamikanisie oyo bazala na kwe babongisa yango. Ali yo kamati ali. Ukaina ona kabini. Yo kena upa mekanisie bien bakena upa réparation. Zali mpasi mpwana. Mécanicien asimbaka kibende, oyo zali kibende. Les palations asimbaka lalio. Bon ingénieur asimbaka nini? Nani? Bâtiment? Pardon badi. Yo na kanisi mutatangi saka yo. Asala kampima ile te. Ngala batangi saka na pesi. Zaka mtumuni te. Bisu zaka bana ya Léopoldville. Donc comment vous avez passé makabuza ulegana kutuna suside vous avez baksida nga susu kanda msusu makambu ana suri sirite za foti ya nani ile ya nani yo mtu za kumema makambu ikenda mlai tata alubaka di kambu mbala moko aluba akamata kaka lesizo ukamati lesizo na di kambu isidi ida nga makambu ana lubi yangu combien de fois naza uluba ngula ba palabot mutango za mutu ifo uyuka. Uza kukamata bakamunyo story za kukenekana na leje soki na leje tikaka kunengi wana. Shikoi makamene wana nangene kusande. Yo uza mama, yo mama mutu yeba makamunyo sunengi banda. Shikoi tina niveau wana. Ngale ibishi yo awa ndako zimi wana te. Zimi wana ifu ngana lubi. Zimi ilungwa. Ya sol makambuza uluba mpwana mwana na yu yangwa. Ngai mpwana nini na lungu laka yezimte.
yo mpana ni nulungula ga yangaite uza uweli la ulungula ya mwana na bisu mkulu zimi wana mpi azadi na mubali na ye bebe wana mpi azali na tata na ye ngai mpana ngale sizo izali kaka ngai na ulungula mwana wana zimi te ngapi na lubi awa na kati ndako mwana wana pia kubuta te 1.3 wana lubi yangu wana taki para taki responsable ndako yo yibi makamuza ulikana kati ya dibuta ngai na lubiti mawolu kulazali wana akubuta yo yibi baliske uyu tuza kumona tuza uyuka na bantu faso baza kupelda bana na bango mpana ka wana ya kulungula mkumba bongo ya sol muselu yo mpuza kupelimete ti bal tulungula mkumba ya mwana ida yo za uyiba te za uya yo za utalaka dépenser ngana lubi mao awa na ndako ya kubuta te ngana yibitina na za uluba yopu yibitina wana ngana yibitina wana faso za uluba na pesio lezo zali na lezo na yo kansi iloko oyo ngai na za kumona dibusu kulungula zimi izali c'est pas possible izali loko mukite izali loko kamoko galave lelo so mao tupelde ye yo guganya nini mwana mubali wanango kena kubala mwasi mususu bisu tu kamata pay ya sol penza muselu yo oyibaga ilogo ngana na grand frère nanga tubeba naka na nyoyo ngadese tubeba naka na ikapona makambu wana nanding be akiba tukabona akenda na epe ti lelo pitu mona naka te pona babuzoba wana tutika mwana buta tutika mao abuta mwana wana lubi akubinga bisunkoko utinda ye mpata na ngala ibisio na iloko wana ngala dingi ya mute pena kusepela na mute na bui o ngala za uluba yangu wana yoza kukanga kaka buta pona ni ngala bui na lubi akubuta te mawaza mwana ngapo na za kubuna na yibitina yo ilo wizari na yo mutuma banga ulinga ga uyuka te oyi muninga mususu aza uluba kaka oyo lubi yango wana kaka ulinga ga itika la kaka bui malam ona lubi yango itika about lot omoni baluba na français mwana wa ba shamuna bo abukayuka ko mwana wa tela bo abukayuka ko mwana yo bazo se bazo loksa musapi bazo yefse makambu azo yukati attention Voilà français. omoni likambu oyo biso na bango tuyokanaka te fo yobi mwana fo landaka wi tata na ngai yokanaka te na moto oyo fo nga mpe nalanda tata na ngai donc mokili eza nke mpe eza monene En français, Balobaka, l'ennemi de mon ami est mon ennemi. na ndenge oyo olobi yango na olobi ndenge ozotambola esika ozokotakota bato ozokotana na bango attention tozomona yo tozoyoka mpe keba mwana basonga molembo kwa bambuta keba kwa loki otange kalasi njamba pamboli yo ozokolandela nzela na yo na ndenge ya malamu luka mpo olanda maloba ya batata na yo na ndenge ya malamu yokaka tozoloba tobuta kaka yo moko tozala pusana lobi lelo yo ntokozala te oyeba ndenge na kosunga mpe bana na yo kobuta keba na bato sokola keba Salutation. Qu'est-ce que je fais? tobuti kaka yo moko loki tozala pusana yo folandilaka makambo na biso attention tobuti kaka yo moko tolengilaka yo nakana na kuta 12 momoni oyo baletro osali nini bazomona mona bino na mwana paa moselo rock mato ezamilai te rock ere nyonso bana papa na banda kotia yo misapi ngana akolinga eloko wana tazolakisa ko misapi ka ere nyonso rock kimonene ongopomanga obieni mandefu tolalaka bien nde tolalaka na papa no wana na chambre butu mamela nalalaka teke ngalu yo yo tozopesa rock butu makasi Papa, ça va. Ngai na bukolinga te maman okufa peut-être na likambo ngai. Bolimbisa nga tsusu.
Papa, problème en est à la canine. Est-ce que beaucoup y que non, comme les familles on a tout là, on les cambo songolo pakala. Quand on a au courant les cambango. J'ai un bref l'expliquer. Où y a des lankini y a Jésus na Yuda sike banda. Nani te kaka Jésus. Yuda. Où y a des lankini? Ah, attention moi no keba kwaku. Oye Jésus a salaka Yuda. Yo ya baka yango. Jésus avait combien d'apôtres? 12 apôtres. Ba Simoni, ba Philippe, ba Joma, ba Thomas, Kasa, etc. Voilà une époque. Voilà Jésus le dit. Toujours que les pèlerinages. Oh, il est là pour passer le jour bien les traites. Dans le désert. Pèlerinage, on a beaucoup une semaine. Une semaine, on a beaucoup liaté. Beaucoup de jeune sec. Mais avant le long, bah comme on a désert, il faut passer le 3 jours. Plus de 7 jours de la semaine, 10. Dans 3 jours de retour, 13. Bah si on dit la piakala. Bah comme on est dans le désert. Expliquez-moi les Kamumba, la mort papa. Non, mais moyen est là pour moi. Tant qu'on va comme on est désert. Jésus va prêter ce que moi j'ai dit, il va prêter. Et comme il est dans le jour, Jésus le dit, toujours. On est déjà 10 jours, malewate, maïté, nous katete. Babandu zonga nama, makolo na bango kulemba. Wana tango bakomi, bakuta mama Marie, mama ye Yesu. Alors ce que le Jésus, bitaba, ça va la bilamate. Alors ce que le Jésus bitaba. Maman pa yemi bana boye, maman le dit, ah, bana boye maman to yeme, zalama be. Maman le dit, ah wanga na lamba ki tia pamba, e zanga mapa. Mais là, créé Jésus banda folama. Et si quand Jésus a zalaki, alors oui maman comme tu m'samate, mutuna mutu oya zana di banga ne bongo ne di pa. Papa loko taka mabanga partir des airs. Thomas zana di banga yebi e bongo ndi po yebi. Philippe di banga yebi e bongo ndi po yebi. Zote ya biso benini. Na joli mbole. Yuda loko taka di banga ne ti bili, lo bongo ne bili. Li pa be bongo ne ti bili. Badia mkolele rote eleki. Mukola msuzu. Jésus le vit toujours sur na désert. Bakomi. Shekima baningi basong. Comme bitili, Jésus le vit mutu no mutalo ko tadi bangani. Philippe le messana be aje yebi. Na Jean Pierre messana be aje yebi. Aje di bangani ti globe terrestre. Soka même ki gris. Avec Jean, tiens mo go sur le bongo di pono katero. Jean le vit espérant que Jean pour ça à Gosala. Ti ya bunda na bakoma ka te bakoma. Bakute be mama ri na ti ya pamba. Bango ko be déclarer pensal. Et si ka Yuda salaki bazo zela mabanga bongo ne dit pas. Jésus lui dit maman, j'ai les continuer. Tala kilo oyo Yuda memaka akansi di banga wani ku bongo ne dit pas. J'ai les continuer. Yango na kenda kuteka Jésus. Attention. Mukole ukole kuyeba nini biso no bango tuyoka na kate. Oyuki. Yana kolande. Mukole ukola. Betile ikaka likambango. Akola nana. Akola nana mukasa koli deja kola. Akola tiwa. Akola komedi. Lok. Oyo ngana lubini yangwana. Po etre. Yo waka papa no alubika. Alubi omone nga pesi disese wana. Eza mulai pa nga pesi 5 kilo. Rakine sheshi. Dama ba libiri yombre mona limbrele. Tala. Mais na yebi sur de chabuna li comme nous a déranger ngabo Yeso le pele musi. Uya kubebi sala zina na za kukende. Oy papa ya mudeli nini? Mwana yomo yibiti alke yakenda kaka kilute. Banda kanga mananda. Ulinga te abima. Na lubi abima te wala kata ne wa bima te. Toki mawa meki kubima wa na yopi ne kubima wa ukelbe lumi bali. Tuzali ba prisonnier. Nenge lubi. Iloko ngane tala. Soko zali na ngote ubalu baka verite kansi ngana yibiti yo zali na mbongo lukulu za kubima boy uko ukeyi kumela pesa mbongo mwana abanda kilo mwana kubuta boy kilo te iloko te so ina meli kwiti bale kuzala yo be kuzalenga kwiti yuzala ya yo pasike uzala ridikiri na quartier yo mko kusala so ina meli na 23h uyaga retard mkola na meli na ya wa 15h na sali kaka mabe. Bon, tala. Na mbongo izati. Izali bonifisi na biswa. Pardon.
mwasi nyonso soki akumi na mukumba akendaka kilo mpo na kolandela santi ya mwana na kati ya gifumu kanti yo uza kupesa mwana mbongo te ulini mpite abima ntango nkaka kukukutana zila naza kokenda na kusomba kilo na kuya na komatela kilo wana ndako yo dokteri ya solukei nzambe na ngai mobali aboyi ngai na mosuka wapi bien na lubi na yo mwasi moko ya kitoko ngai nguti na utelema te mawo abuti tala mwana mnene mwana kitoko ya mpembe ya mwasi ngala bi ulumbandana nga mawo bate kuputa mbandana nga akupotula nga mbali na nga muselu tibo yo ngimsa kwa na sana kanti na yo mbana yo parce que yo zali responsable mwana abuti bie mwana pia mwasi ya kitoko na sebeli pezana ngangi na lipitalo mawa abuti usubira na mwana na maternité kuna awa mumika ukuma wate na lubi na ino wana awa amika kuchama kuna yawa ndaku ngai bomo aya awate akenda wapi na bebe akuluka isa ukenda na bebe wana bomo isika ya ukenda kunangana ukenda kuna mpana na bobula ye na wale naza kuyisu mbala buizimi wana awa ndenge akuti mwana wana awa na ndina kuzata ngazi ni moko tena zimi ya mwana wana na lubia zele mutima ya ukita kanisa muselu kanisa kitisa mutima zala mubuti zala papa zala nkoko kukamata balesi zo bikamikila te mwana wana nikula buti tuke na kubwatila ye wapi na nkoko na ye mogu mama basali banda na bisu basali makila na bisu tango za kula la mama na batata na bisu baza kuyisa tuki matoyi bikala mutu te mawa boye kutosa malubo ya ngai asaleluya ye siko ngai ni baba bisu ba wana mwana wana ya awa nenda kupanga onga na biwa na sokena mwana awa nenda kuite acha makunu na ye awa na elo awa kuna asuki ona ibisu yangu wana nazana kamususu oyo na good basket kuna Bon, papa, je ne sais pas comment je vais commencer parce que moi-même ça me dépasse. Dans les camopels, je veux vraiment demander pardon. Bolimbi Sangai avec tous ces temps na bomba likamboy. Je savais que à la longue, Bourrier va en caca. Donc moi et Mao, il n'y a plus de relations. Non, t'es sûr. Quand tu es sur là, d'abord, où ils ont posé au monde, maman, pour faire, oui, je sais, papa. Je sais. Mais tu sais, mais tantôt de. Non. Aujourd'hui, je ne te parle pas d'histoire d'amour parce qu'il n'y a plus une relation avec elle. Mais il y a encore un problème qui est un peu délicat. Bon, en bref. La Lingi Bosunganga, nous avons besoin de récupérer moi Nananga et pas Mao. Moi. Papa est signé dans la bref, non? En bref, j'ai Namao Tobotaki. Rock. Oui, maman. Beaucoup de Namao. Après ma dispute, les kaki Mao Azalaki na Zeminangai. Eh! Rock. Maman, ça, on a côté. C'est niveau moana. Na sali yango na. On sait on a côté. Tozalaka tsusuté maman. Mais bino bozalaka te depuis ngana bengana Mao lelo te kala. Ngana yoka rock tout ça quand même ba mikolo. Tant yo bazo pexo likambo bazo pexo. On sait na matoyo ko to komiti na niveau botanye moana. Hein? Biso de biteke yo na Mao bozalaka.
Donc ça botina mwana. Vous avez gâté maman, j'ai bien dit, ça fait déjà 2 ans. Mais boté mouma na kati te rock. Il y a pas quitté ça accident. Oui, accident. Hein papa. Ils ont Maman ngaye. Là il fait aussi gâté que n'a besoin aux gens na mao. Bazo permettre. Ata zongani na eba osuba boti mwana. Ata sobo zongani. Bazo permettre te na mwana. Bazo permettre te na papa. Moi na to papa bino le labo na ninga kutoyoka kole nene sala anga bien terror. Woni na nsuka papa bino ka le la. Na ede yo mona sabo te bino ko edo na yo loko ni. Bon, na poussa na gâté, na kota na moko tia comme na 2 ans, nanu na mona été papa nanu na mona été. C'est vrai que bazo privé na ye. Ka bonga kole la lela kaka. Bazo privé na ye mingi. Na mona ko senga bino. Surtout que ça a été fort de récupérer moi là, c'est tout. Et là comme sous soutien maman. Comment on est au chasser? Au moins on peut au boté là qui kuna. Que nous récupérer moi na yo. Papa na moi linga ngaki. Mais linga kayo test ko boté moi na po ani. Eh rock. Rock. Papa. Prends courage. Non, on a voulu dire comme si je connais. Il connaît. Comment je suis jeune. Ah, yo pe. Que de nous peine en paix. Aïe. Obi ke moko yo pe. Prends courage. Na éviter. Na lobela wa to lobela wa po yo yoka. Bon, ngala sali na côté. Na bien que accident. Le temps prendre une décision, il y a beaucoup de na ye. Papa que nous reste comme on va zemno yo moko. Ko to stopper qui c'est qui yo déjà. Loko yo za mwana mbele ko les accident. Que nous réparer accident. On va pas blessé au thé. Quand maman yo. Luka te va para mchichu. Papa. Si on était nationalité. Kende. Luka Luka na msanga na msanga mama. Papa zaki. Luka yana kama shop. Kende na pardon cité. Na msanga na minelo. Sili. Yebi ça papa, moi zaki kama. Na msanga na shop. Kende na. Kende lo. Kende na. Luka te va papa mchichu. Non, maman mchichu. Non, j'en ai marre de vivre de cette misère. Non. Ngalou. Oui. Ate. Te sani, yona saboti. Tobo ya koko. Hein? Bon, Moi ko boye sel souté. na leo no le pondre mo be no kola mchuchu. Koko ja koko, me fame wana te. Mona sabota mi. To Muselu. Tatari yezera kando ki makashi na mbuka. Muselu wana santene hiti no lobak. Muselu za katala munen. Tatari ya bende yanjutu. Jambi. tike lo wana. Va chez Pepe. Na ye utikila bino makila na bino. Ipana ngai mwana wana aya lisusu kuna te. Oyo bino kulukaki ye wana makila na bino. Oyo na ye uyisa bino yango wana. Kala ke. Te na sali mabi. Oyo sena. Mwana na bino ye wana ngala ke. Ciao. Oh, Yesu Kristo. Nini ngone so mona bwi? Umwana nyomba yeli biso mono sa. Ke bana bari yemuke. Te benga ro. Muselu to yokana kana yete. Akozo mwono ya baby siye. No. Benga rock yaza to bika za matati. Benga ye ke no ba yo tika biso mwana. Tikizana makamba. O mambo ninyo mambo ya ga msiba mulikola. Nga mama na kufa. Suza ga jite mo kwa nini. Nga mama kufa. Voso so mama bino kufa kumika mama bino kufa. Sina bebe moro. Mama Susanna. Rendez-vous Que ton homme peine en paix. Oui, Rocky. Yo mama. Baya kutika mwana. Muselu. Oyo tosolaka te ya kutika mwana. Alobi lokute mwana na bino yeyo mama kufa. Solo mama nongadula. Alors rock. Pa muselu ayo tika biso mwana tozala mwana wa. Tozana ye wa yo tika ya kaka la mingi te. No yeba ndeni papa bino azolela yo mo yebi papa bino ndaza. Émotion na ebite anyima eteke yo okobota. Yo ebite papa bino azakaka kolela babdo asala. Pisanga ye. Yeyo boso kolela lisu te. Alors, arrête Jéronime. Rocky. Muselu.
il venait subitement surprise. Puis il vient envoyer les enfants. À l'objet que non, à Yokotika Moine. Au bout de Maman Koufa, Maman Susanna, qui te nous fait le paix. Bon délangaï. Bon délangaï, maman. Bah, et si ok, dans 2 jours. Il y a un an pour le ticket de moi. Ça va bébé? Moi, qui tôt, quoi, je vais m'attendre à nos pays. Ici chez toi, moi, ton grand-père. C'est bébé. Moi, c'est mémé. Il est mémé. Pépé Mounier, mémé Ngalou. Tu sais, il connaît les chansons. Ngaloula, maman Ngaloula. Tu connais pas? Mémé Ngaloula, dois te montrer les jours comme tes mémé Ngaloula. Ata bonjour temba. Kama na bimai na tona pesa ki bonjour. Ya usuma mbiza la kati. Kwa nazali mwasi na yo. Bonjour. Kwa bonjour wana. Ngana zali mupaya to nazali mukilu na yo to nazali kamaladi na yo. Mpa upesa nga bonjour ya hotel ma ya musika. Ida wewe kupesa na kimya te. Oh. Ngana sangi sio kimya. Ngana sangi sio kimya. Soko usakukonda. Usakusila nzito boy. Izali mpona bimela mela na yo. Uzala kana ngumu moko te. Oyo nyonso bakela na muketi ko langu sa muntu yangwa na yo mela. Yangwa za utsilisa. Bibina ngane bana. So yo kuzala mnene na landa mnene na yo. Bisa tu tuzane moko. Kayo Olympique. Oyo za taye na ngai. Ko uza utunga yo moko wapi mwana? Ubima ina mwana. Nani mwana? Watu kutika yepa ya bakoko na yepa. Bakoko. Awa ndako. Bakoko nini ke kutika bakoko izali bisu. Nkoko nini ke kukabila mwana. Ngana za koko na ite, koko na yepa na yepa ya mnyene. Nake kutika yepa. Nzambi na ngai museli ke kukabisa mwana. Yo bimi na mwana kanti tuza usumbila ye sikiti to mazoka. Njoka uke kutika mwana ulembi ye. Uza usumbila ye mpate. Kama zaina lupita kuna na maternelle na sepe ina ide. Aya kuma wana sepe. Maternité. Nake kutika yepa ya bakoko na yepa na pa ya mnyene kuna. So ulanda ye uke ulanda ye kuna awa tu. Acha matambi na yao. Muselu. Uyibi ilo sali. Ikambo yo sa isa ba famille na biso. So ba yugi yango ba kusepila na yango te. Basipila na ngote. Ba kusepila na ngote. Isa la mama na ye so ka ya tuni mwana na ye tunu banini. Mawo aza kukontawa. Iloko liboso amona ka mwana ava amona biso. Bon a tuna biso tunu banini. Zilana kene ville na suma megaphone na pesa yo ubima na balabala bana nganga kwa mubimba. Oli kamngana sai. Na ibisho. Selu sa kukula mayeli nyosho sa kusila yo. Mayeli nyosho sa kukenda. Yakso. Ila yo mtu mayele zwangu wakata ikwa uchai bakwe. Kwa tu mona kizama hili. Oza mo nyumba. Essaye de wana. Affectation par-ci par-là. C'est ça la vie. Document yango page yango comment na. Yango. Ordonnance les assigner. Ordre de mission de service. Expéditeur. Je continue ce monsieur de partir Kilumbuki Moshi, Tata Moshi, Katuha Yudi Mambu. Oh, Yangote. Mwana watindi. Oh, Bahoidi. Papa. Bahoidi. Papa. Bima katisi sama kulukunagata masisi bakombu Papa, misisi tombu makulu mahudi. Ça juste document ou singai pour nous voyager. Ceux qui n'ont fan ça que plus c'est ça. D'abord c'est ces documents ici et deuxièmement nakatanga nazo kende je ne sais pas c'est pour combien de temps parce que nakoumé la kuna. Na matanga Katanga. Na nino. Non, qui précisément la Lubumbashi. Na este. Na. Place là-bas. Je ne sais pas combien de temps je vais prendre là-bas. Mais j'ai décidé de partir avec Alex, ma fille. Où est-ce
Oui, je vais partir avec ma fille parce qu'elle a une affection en Gaï. Nous avons ton père qui est tout fan de paix ensemble. Mais tout me semble déjà n'est. Bon. C'est juste pour un temps, non? Bolongo va qu'on a été. Bon, ça ne disconfie pas. Ça ira. Ce sont des choses. On peut. Comment je peux expliquer en français? On peut distinguer dans la façon de. Oui. Tu comprenais? Oui, courage. J'allais demander aussi une faveur. Qui numéro d'engagement, je ne sais pas par quel miracle, si ça peut parvenir à Mao. Peut-être à cause de la besoin de Solana Moana, attends la musique. Mao. Maman et Alex, non? Peut-être à cause de la besoin de Solana Moana, parce que j'ai changé de numéro. Et mon nouveau numéro, il y a un effacer un numéro. Il y a un signe qui est un tika, il y a un commissaire. Je vais rien expliquer. Donc, oui, papa. Comment est-il na bando du Banoyo? Ngana mselu, famille n'est pas là dans la voir même na mwana ya mselu wana mawo tuyoko na kati. Mabe oyo e banda libiti. Wona na lubutamte. Uyibe bien no banga tata nanga zalaka sota. Avant les panda oyo. Babunda bitumba 40 45. Baba sosa oyo bango nyos. Pauvre papa. Bango batojo yon. Ancien colonel. Lankin. Yangai na mselu. Euta na batata na biso. Tata Abumaka ndeko nanga mokubuyi. Tata nanga ya ancien colonel. Abumaka ndeku. Abumaka mwana ya mselu. Po abanda okulinga mwana ndeko nangai. Tangu papa Abumaka betaka ya masasi. Tangu ndeko nanga wana munike mubali na ye babumiye. Ya mwana ndeko nanga amediembika kape kufa. Yo mamuni nene magona kanisa ka mama kufa kaka buyi. Nene kaka mama Suzana. Mama Suzana ketenomo pena pe. Lankini wani banda fala maloki. Ti yo muna kana dubaga. Ngana mselu tusolete. Mwana mselu kusolona ya pete. Loki. Donc si je comprends bien, ndeko na wa kufa. Akufa papa beta ka ye abeta ndeko ya mselu mashasi. Ya mbali. Il y a vu ça Koufa comment? Amidiambi kaka sapandraka. Tango munike. Papa bumi mubali ne. Na juju mubali ne. Amuni tikiri yamoko. Ayago sechinga na kinga amidiambi ki. Mama Suzana. Papa non. Que te nomme peine paix. Si tu ne fais pas ça. Nayoki. Aujourd'hui au moins j'ai compris. Les Camerounais des Cana. Hein papa? Maman Koufa na masusi pelé. Papa. Maman Koufa même à Jordan bafufu boy. Suga kati boy. Akan simoni ya moi sindanga mjembe kaka. Suga ça gabina boy. Akan Maman Suzana. Papa. Que te nomme peine paix. Oui, son âme repose en paix. Nalobi boya. Ngape nazoki nangai. C'est aussi l'occasion pour moi de effacer les solos à Mao. Parce que je ne savais pas en tout cas. Ça m'a fait mal. Ça va, il y a effacer les solos wana. Ngai na yeba kiteke zaki tina niveau ya kibatu bakufa. Mselu, tata ni zaka ndoki na mboka. Tata ya mselu azalaka ndoki. Mselu wana sante na yete. Azalaka moti ya munene. Tata ni ki ndoki ya kumene. Jambi ni ngai. Ça va, ça va. Papa, j'ai besoin de ta bénédiction et non to. Donc, où est-ce qu'elle est passée pour Nangaï? Merci. Na maman et Alex, na famille naïe en tout cas, famille à maman naïe. Moi je pense, et puis je sais que je ferai, c'est d'effacer de la mémoire d'Alex les Cambouis famille à maman naïe. Moi je te promets. Mais si on a kende, Alex abanda via sika, makambo sika toki na makambo sika papa. Tambula molongo rek, tambula molamo roki. Nga tata ni yo munyere. Tubuti na mama ni yo ngalu. To sala de kambu ya mutute. Lankini kaka. Yango bine begriji bano baka lien. Na comprendre. Yango zo komona. Ndengo zo tambula. Kama kwa. Fete tambula mpate kunchila. Moshi ya batu kushimate. Iloko ya batu kushimate. Banda mwana ni tujebini kutu na kambu ya mabiti. Ngano mama ni nada kako kongo na mbongo ni ya makalema. Na kusiria nyonso Loki a déplacé à Kena Katanga. Oh, yoken gai. Ah, on a qui on voyage demain matin. Njam. Oye disu mogo pesa ngai. Telangere yo tambo. Na leste. Kada kuna.
Eh mon bébé, m'en fous. Eh bébé, m'en fous. Eh les gars pas yo. Yo m'to pèse bisoji. Ni yo si yembringa mbringa. Mon pas yo côté. L'ok yo ja mon yomba. Courage. Fini yo liboso, m'kago so, chua, tellement. Amen. Iso. Bukwa kone biso eza bunchambi. Mbanga tengembwe galenge wateme Mbanga tengembwe galenge wateme Yayawe galenge watema Wasalengwe Mbanga galenge wateme Ah, Lorique Lova, l'autorité morale. Eshe mikanda tutala mikanda iliyola kyazoka jise mukanzo. Bamutambike kuma kuni misongo ya Ebola. Aya hani morale avutsuke. Psychologue. Mikanda iliyola kidi regime izu. Homario, alcohol enelu musagumuke.